Oh, mama, usala nini? Usala nini wana cash ni wana? Non, sukolango ezalisi litena za kusukolango. Mais basukolango te, eza usage unique osomba mususu non? Soko zonika ngo bongo aussi sango kisiti. Okozwa maladie. Kisi ni yango eza kaka kauki nango na tina tandi na zolo pona ko ndenge balobi wana na finiki kaka. Mais kasi mabe te mama. Mabe ya nini? Okozwa maladie. Maladi nini ungana kuzelekela nini kuchimba kesho kwa kubantu. Maladi nini ngana kuzwa maladi ngana za kusukula kasi na ngana na tanja ngwe kauki kutangwa kubima pupu lisaka ngaite na zina chango na zolo. Mama na ngai mais kasi soko ozwi maladie kasi opesa voti na nani? Na kuzwa maladi te. Na kumela sinda. Na kumela kujingani o mutuzu. Na kumela chirwabenyi lumba lumba. Njino nye nani kuti chai echincha chini kuti babenga kuchai wane jina. Na kumela nyoso na kusangisa na batanga wisi na ba ayi nyoso na kusangisa na kumela. Mama eza mabe. Mama. Mikolo nyoso ngai nazala kaka na kashine. Na kuzoka oyo omonte eteli. Nzambe. Pesa ngai yayo wana na nikela yo pe na kutanda ngwe bukawu. Yesu na ngai Congolais. Ko kubintu abitu mwana. Wewe yoko bando pesa ngambo mikolo nyoso pona bando kusomba kashine. Mama 500 francs ya pamba. Ujambe bishi pesa frère pamba na zakulu kutangona nzela ngangula muinjila hanyinya muinjila kwa ngula kashine. Ngaki binga nyabi kabiti. Nenu leke